Siko longo nanda kwa jibe poni. Na longo ki nanda kwa jibe pona nini parce que eza histoire. To meta histoire. Eza histoire. Oui, histoire. Parce que bengana enga. Na holo batena longo ki so na bina longo et c'est dans bengana enga. Ah bon? Zo bilo Pour ça bon moi ba incompréhension na lataki bilamba mo boye yaye maman mère amie d'Achatière que je salue. Na téléphone ga biloko na otambola biloko yo zabilo mais c'était que nos mère amie d'am tapé papa na bia siko so na bi mère tellement fâché mais na koloba sikoyo ayebisi ye atikala ngana atikala to ye ngasko na bia ngazana mwana na za jeune o eza libala mère amie da vomi ngana ke na nga ya lobi ba plan nga tout tikang o biloko tuna na ngoyo mto sumbela ko na tika na ke tacle matina ya na ngona lich na bikote ya 13 ans zanga ser na madoza na Allemagne na defara lich a pembe que non pas jibe kasna yeti bilamo so kala pese kufa na ngona lich a bata ser nyoso comme no ya ye nyoso ya ye biloko to ya ye parce que yela nga te okoli mwana Regan a eu la dernière minute personnel parce qu'il vient à Bichot mon père va jouer à qui n'aura pas naïe. Pour naïe c'était sûr et certain qu'il allait venir en Europe avec quartier latin. Et les canings et les carawana. Bon il y a si la limbisa qualité. Non il y a parce qu'à un moment on est un moment toujours il y a Regan Bichot il y a Regan visa naïe zalaka Regan a boya. Oui et les capena qui a visé Joami. Tant que tu es né Regan à Longo et à Kepa à Gegolukai. Le vieux Antoine. Donc maman les Kenaïwana a joué ce qui $100 c'est combien à l'époque. Ça là que ngala kutana na Regan na émission mo ya vient à biso joka kabengele. To ta ko beta samedi nango dimanche dengue à l'époque ba préva la pluie. Ya nanga pena ba prêt pour plein dengue dolele kaki na moni pe Regan. Abinanga star bino botika la ngai na longwe na nga ngana odi na nga mikili mon frère Papi Ken oyibi ke masumu ekoma ebele na mokili oyo mon frère Jeff Fonge tokoma ko vivre Sodome et Gomorrhe mabe koma malamu nde mabe bato bakoma koboma na lokola banyama Sodome Gomorrhe zongili susu Sodome Gomorrhe zongili susu mabe koma malamu nde mabe bato bakoma kosasa na lokola banyama basi bakoma kobima na basi mibali bakoma kobima na mibali bato bakoma kobima na banyama tala ndenge moto abungisi mayele TikTok ekoma tere ya koswana ye règlement de compte ekoma na réseaux sociaux respect na communauté ezalaka lisusu te yango biso todenosaka bato ya boye Quelle grâce! Oh Nzambe! Yesu merci akoya lokola moyibi moto akuyi bate soki akuti yo na masumu
na Yesu. Dans Ésaïe 55, verset 6, la parole de Dieu déclare: cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, qui dit Bamabe Nekonangai. Sodome Gomorre zongili susu, Sodome Gomorre zongili susu. Mabe koma malamu, malamu nde mabe, bato bakoma kofinga na lokola banyama. Chers amis, Topesi Binombote partout, Bolanda Kabiso à travers Tolobe la vie officielle. Merci de votre fidélité, merci na confiance Bolingo Bozalakanango à travers Bandeko Yabino Ezali Masolo ya Poto. Conception Masolo ya Poto, to sala yango pona to valoriser, c'est-à-dire to valoriser ma valeur. Parce que ma valeur est à moi belé. Et puis to pe sa conseil na Bandeko Bazakoya na moi sima masola poto etalaka mukolo yo yete etalaka mbula yo salite mais pesa biso expérience na yo lo ni okuta na kata mikili. Washington, merci na yo. Merci na Washington. Eric Chimano capé des authentiques, merci. Pino Agostino, merci. Merci na bana membre tout. Na mon Elise Moranga, na mon Mireille Matondo, ba Boniface Lekwa, ba Lina Décor. Jérémy Bana Canada, merci Nayo. Un grand merci encore. Didier, il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé. Jean-Claude Mabanzo, Émile Bamba de Zurich, merci. Léona Yambi, Moko Yabana Poto. Il y a une histoire. Tout seul, on a Willy Star. Oui, comme on a déjà sauvé Willy Star. Bala Kassé, mon bayebi. Bala Congo, Bala Kishasa bayebi. Voilà. Willy, ça bonjour. Bonjour, Papi Gan. Boni. Ça va, papa, ça va. Nicolas Belé, hein? Vraiment. La Nigaro, mais pour la simplicité, vous avez la simplicité, moi, vous avez la simplicité Belé. Humble. La Bible dit l'humilité passer de la gloire. C'est de la gloire, oui. Ok. Nayambi le to betalo masola poto. Merci, mon frère. Masola poto le to solayo. Je suis là, dans la disposition d'ailleurs. Ok. Voilà. Willy Star, Mekanoko s'est présenté, nous sommes au Bayebiote, Bayeba, vrai combo des Aranani. Merci beaucoup. Combo Nanga Soles Alara, Willy,
Mbayabo. Star. Bon, merci Wenge, merci JB. Mais comment on a Lukanda Willy Mbayabo. Ok. Alors, on de quoi Didier Mbayabo? Picasso Mbayabo. Picasso Mbayabo plutôt. Ouais. Ah, ok, voilà. Grand frère. Ah, d'accord. Koulou tu Picasso, tu peux si on botte belé. Voilà. Naki nous avons la commune. Il y a Bandal. Ah, ouais, Bandal. Natif de Bandal. Bandalunga. Il est grandi dans Bandal. Bana Bandal. Boye vite, hein. Rien à dire. On a Bandal. Mais tu as besoin de solo. Approchement, on a Wenge Zarandé. Et vraiment, je suis parti trop jeune. Je suis parti, j'avais 13 ans. Na bandagi kozana nous en fait na bando que prière na bandal et pas évangéliste libambo tchaikolo et na yo kutana na frère Patrice sympathiser na vie na komiko kende et pas ba ventone mais na yo kutana na ventone ba tutu wenge yo sala que par volonté nzambe ou par destin na yo kangamana ventone. Après yo sala que makambo yo changé na komo za na ba titina ba patient ba alempela plutôt et to yo kutana papa et yo le cas déclic il est qui papa je nda mon agent 23 na kitambo et puis on est parti et souverain je vais bien papa chéri j'aime bien l'appeler papa parce que quand on a 13 ans ti kokola alors on a 13 ans oui donc c'est quand même un père pour moi. Voilà. Donc c'est ça et puis Toyokutana Toké Jean 23 na Kitambo et puis Benseke Esba et ainsi de suite. Voilà vous avez eu tout vous avez battu monsieur. Non ngai na Jojo Dinanga à l'époque na Jean 23 tozai karanga na ye na Jojo na Mama Cocotte Mama Yayan et puis na Hermo na Lebrun Marcel. Voilà. On était qui nous biso wana katozaki na à l'époque na Kitambo et puis Samine Lombasi de temps en temps bana koya et puis bango ba yo kende to tseli karanga na ye na Jojo donc na bozana ba burote pour et ba buro ba yo ya tant to mo na Kitambo voilà mais pardon na Benseke plutôt donc wana tozai na agent 23 et puis tant to yo comme na Benseke nde to na ba buro ba Didier Masela ba vie l'autre Mondombe bango tout wana ba Didier Masela ba Alempela wana biso tout wana na ndako JB na kuna na Bensek mais na Kitambo on était ka biso 4 so ya vandi ko wana za ina autant que son chic oui hein bon c'est un vrai mec c'est vrai il n'est pas parfait ça na ba mabenaye mais comme tout le bela histoire donc ça c'est l'histoire donc on peut jamais te renier parce que même Zambé na likolo au sepelate a opinir même sur le na wangani JB le bipe na wangana Blaise le bipe na wangana Mama Banana nga le bipe ça sera comme ça quoi mais sinon abane ko kozala Mama papa mais est-ce qu'on a parlé baloba ni tango parce que c'était chaud papa Mbayabo à sepelagité il fallait y vivre ils avaient un engagement pena zo qui soit na poto nous en est adoption mais comme na makini adoption ils ont raté et puis ça là que j'étais bien éduqué bien poli bien kandi na zalaka et ça là que on a parlé peu ba monique mutonga bébé na été azo za tout plus bien cadré azo changer té azo za mona malamu azo continuer aux années zalaka et c'était un peu plus difficile au début via JB na ndabo za comme un homme comme un responsable papa Vinaye papa responsable grand frère modèle donc il a toujours été correct et puis bolingo makasi s'il faut couper ça s'il faut silika pa au sentir personnel rouge donc maman no bandakala donc rouge appelé rouge na yo mais bon aza muto aza na ba défaut na mais c'est un homme bien c'est un mec bien yo za moko ya bato yo ba yebi vraiment lisolo ya Wenge parce que on vandi pendant na ndako Wenge c'est jibando betolo nini masolo pona par rapport à Wenge ndo ipsoni abando mona musika abando c'était la famille vraiment c'était bolingo makasi ndenge le kai tant tokutana ki na stade Kamanyola ndenge to se retrouver ki tant réconciliation vraiment JB Blaise Boula Werason Didier Marcel c'était
la famille quoi. Neti ma frère propre. Ezaki to kola neti famille moko. Bana papa moko na maman moko, c'était une grande famille. Ça reste toujours hein, jusqu'à aujourd'hui malgré comme on est les cas. Mais pour nanga na mona kezaka tout même temps to kutanaki na Béatrice na temps na ok na ba chambre va vie na on s'est retrouvé la belle époque. C'est JB pour naye ezaki bande konaye. C'était ses frères amis, Leki, collègues Amsala. C'était une grande famille, une très grande famille. Tant que vous avez dit que déjà, déjà oui, oui. 13 ans quand même. Alors, l'issoni, vous avez été là quand même pour non, tant que vous avez Kaboni, à l'Obagine, le roman, Azagi n'a souci, vraiment, il ne voulait pas. Sincèrement, Alingara, Wenge et Panzanate, mais tant que vous avez ça là qui est Kabona, bon, ça reste la famille, mais Moutou a joué jamais total. Il y a polémique, mais Moutou a souhaité mal à Moninga Zagite. C'était comme ça. Kaboni, bon, Kaboni, c'était nous qui avions plus souffert parce que aux années, nous avons petit à JB, Wirason, Wira Barofinga, yo, tant qu'on a Blaise, JB pour Longwe, ok, pas Blaise, Blaise, JB Barofinga, bisonné tout souffrant à la séparation, mais. Et ça l'a fait bien, et d'habitude, je peux matina ba poto le lopo ba kabonagi, tango ba kaboni, et ça li que biso ba Blaise boula ba yo yana biso ba poto ba msusu ba masa msusu jiba unani aina bango ba Marie Paul ba te belé ba vie mais bonga ba tunyo so tango ba tango ngé kaboni et ça li que fongola ba porte. Donc ça une séparation moko très difficile pour nous, malgré tout ça mais d'aki biso peto. Mais c'est non bien Willy. Bato belé ndenge to yebi makambango qui ba musicien batabakisi batabani mais comment famille tika qui facilement que vendre la place ya bato ba rumeur bimaka trop sur ah ti lelo yo papi gena yo yebi tango yebani ata ba biso ba ce problème mais en famille ba otamso Willis Tavalé c'est surtout ce nzamba sungio oui na ba mboko moi stabilité moi parler moi car moi il aura muke on m'appelle kende po yaka mutu mwindo atala rama be ti ngapelo biso aussi problème ba lo baka ki atam su yepe à l'équipe mais famille c'est vrai qu'il y a belle qui cérémonie na belle makasi bato babandolo ba oui c'est vrai so na kufaka bangamba lo ba jibe wenge mutu l'extérieur ça c'est sûr mais comme Dieu avait fait grâce que nazala tilelo famille bon makamonte o kaka na saki choix nanga parce que na mona que destin nanga ezaki na million donc na kendaki ngamoko na risque qui vinanga mais na j'avais pas risqué parce qu'aujourd'hui na ebotelanga fruit au nazalelo Willy Star s'il est connu aujourd'hui c'est grâce à Wenge d'abord mais na kendaki likambo kisi wana nga na yebite na mona kisite na Wenge na ko témoigner parce que na yebite mais sikoyo yo Blaise Boula mtakano na poto ça rende ni siko yo que j'ai bien talé président Wenge tout arrivé comme mon Mikélité Blaise Boula comme Mikélité j'ai pas même nga na poto bah je peux pas dire quand même nga na poto te so na le bongo na kosi vie na biso mongo comme ezaka guillemets bien wana kofa persona na yaka ne kuta vie mongo pour fallait que na na mbongo moko ya substance à l'époque tant j'ai pas même nga to komangi na Roissy Charles de Gaulle vie mongo Pims c'est pas comme les histoires et c'est les cas Pims à salaki a touchaki bazola ngai visa pas vie na biso Jean-Pierre Bola qui sabola faire et pas kufa jibe ya solaki na ye pas monsieur le passeport azoli nga visa c'est jibe qui avait payé na ye pas vie Pims a longoli visa onezaki ya France uniquement à l'époque Schengen a robima azui o ya France wana longoli a chelinga visa Schengen siko ya che ya France a che ya moniato tant siko na komi na Roissy Charles de Gaulle bakanga inga OK ba expliquer inga je suis retourné au Congo mais c'est Jibe menga na mutali boso menga na poteza ka Jibe et puis si le temps va zongi si on a après ça gine nazongi na 25 pas Jibe na ba succès ba vuya donc moi na mutasa ba poto ba 4 jours biso beta ga ontene netka ba zongi senga et mai netka na yaki 4 jours nazongi na Kinshasa isalaki o isalaki atnango ba vuya nango na kistara et j'ai batiné pendant 4 jours et puis ainsi de suite mais à mes mains na poto quand même je peux pas nier sona wangani c'est pas gentil
Siko longo na ndako jibe poni. Na longo ki na ndako jibe pona nini parce que eza histoire. To meta histoire. Eza histoire. Oui, histoire. Parce que bengana enga. Na holo baté na longo ki so na bi na longo et c'est dans bengana enga. Ah bon? Zo biloko vi. Bon, moi, bah, incompréhension, dans l'attaque bilamba moboye, yaye, maman, ma mère amie d'Achatir que je salue. À l'époque, Marie-Paul va faire mon zoulé, madame amie qu'il a écrit. Que je zoulé. Que je salue aussi. Sylvie Koufiki ça, ma Sylvie, oui. Donc, na Kei na epsi mère amida. Loko la Marie-Paul aux place on a ba manda chante faut ngana za la pongana moi na souvé faut pena ta déjà la beauté dans la merci Seigneur moi respect mais faut bilo bien mais mère abi bon azu bilamba on a la lati sali qui va filmer ba image et mekile tant via moni za ki bilamba la yé o za ki bena na garde-robe sali qui père fashion na téléphone ga za biloko na otambola mais c'était que nos mères amie d'amta pesi na bia sikoso na bi mère tellement fâché mais na goloba sikoyo ayebsi o ye atikala o ngana atikala to ye ngasko na bia ngazana mwana na za jeune o eza libala mère amie da vomi ngana ke na nga bia lobi ba plan nga tout tikang o biloko tuna na ngoyo mto sombela ko na tikana o ke tacle Matina ya na ngona lichi na ebi kote ya 13 nzanga ser na nga madoza na Allemagne na defara licha pembe que non pas jibe kasna yeti bilomno so kale pese kufa na ngona licha bata ser nyoso comme longa yaye nyoso yaye biloko tu yaye parce que yela nga te okoli mwana na yo ayo benga nga na mutuma kasi ti pia epera yo ya binanga no ambola bima kende na ebisi na kei c'est pas grave mais ndenge na kei côté na kei j'espère que na réussir na vie na ngaso na za reconnaissant na vie na yo soki nga na tikali ko wanga na bolamu na yo ata moko salela nga la vie na réussir te nzambe opini nga vie na ngai ko avancer te excusez pour moi bi na nga na kangelo ba système te ba feste kende na bima pe na lela na bela grave souci parce que c'était pas facile vie na zaki nango totambola na siko baboto na tout mukolo bord abendi bord siko yo fozonga siko Palestine nazonga siko na bandage non na peine le côté nazonga sona parler bika parler au gamo ba yo fingo pa cuisine c'est yo zongi soso bando pima sona bon na yo meka na zongi moi chambre mon grand frère na Picasso bando vanda yaki na moi clé na ye na chambre ngwer mo na biti e simbarate na yo qui n'est pas Samindo Mbasi non na eno na ki pa tutu Kaluji na vanda mo ba jour Kaluji comme ça yo benga na tongo star ya to solo là na e boy to solo o moneza boza recensement il faut battre sur va libérer parler on va ce qu'on a qui n'a vu dans na poto na bisco recensement ba besoin ba tout ba retourna nous on no ko linga changa libanda achanga nganda mais na système kala 12 système a winge betinga winge ngamongo winge abina ngano star ba yo sala recensement il faut battre sur va libérer ce qu'on recensement on pona nga ba roya ba mo tuna ba tala ba komba bato bato comme ba na parler nzoka basta bingana Kaluji benga ngana parler na kei siko pa Samindo Mbasi souci ka ba ozonga parler na okokate après wenge moko na kenda mona fere et msuto kutana bi star tozonga na parler tozongi pe na parler petite sœur na Lila que j'embrasse beteli biso mama kusa to dame petite sœur na Lila alambeli ngana fere wana sko to mota man sko akota wenge à l'époque to mo kenda na e tozo kangama moi tozongi na biso to fazer na palango tellement na mingi na fere e singa bia ya wana singa fere pe ndo kama to na souver pour pate ya za e pena mingi na wera donc deux le début na ya bande voilà na wera vraiment muto acha pena fere na wenge c'est vraiment werason sans mentir c'est vraiment Vinson et puis Emilia c'était plus sauvé voilà donc puis to kanga mama sabia to zonga na biso to ke mo ba 1 euro to zonga le bo nzambe pe asala ka makambo ngoti ba ya kupanzana après bon nga pe na yeko
comme on a vu le ciel. Tant va pendant. Vous blessez vous la zone qu'on a facilité parce que yo outil pas. Non, même pas. Autant dans la mystique. À ça, tout ça là va tester, va chant, tester aspect, public il faut pour notre. Blaise à mystique et là écoute parce que bon c'est vrai un avantage peut-être dans moi j'attends ça clan wingé moi combo hein Willy Star bah mon mi bah tu vois c'est normal que tant yo ya bah tout bah c'est logique mais tant que même mon boulot à chaque mon pena sentimate à joie qui pena tout ça test public peut boyer public so besoin quand il va vivre ça là et na mérité qui boulot mais c'est vrai qu'il y a un avantage parce que j'ai moi je suis son petit hein depuis temps tout ça déjà mais sinon à Tchagité qui pose appétit dans ya wingete boulot et ça qui pourquoi ni JB bien andé ko glisser na wingete ouais parce que JB pour naie nga ina borom pe la série moro to salara wenge junior JB aboyara mabe na bandal wana to sara wenge junior mais JB aboyara pour naie bo ke no ba chic bo sala boye yo na bo vous avez na pire master wana li passa na ngapena wana vraiment master quoi mais les autres tout ça na biso master mais ndenge za raté parce que tout le monde va perdre des c'est mon un peu la responsabilité naie mais on ça reste quand même un ami un frère quoi un temps Simbi bo allez pondération 8 voilà bon Simba avant on a na obeta na moi ba baton azo luka nangana no na autre te comme fufu ozongeni zero luka là papa pitchen fo luka qui cherche pour tali obi ba wenga ngope bon koto ba bengani koto bwena zongena nganzela luka là grand frère na biso Michel Mbayabo alors na Londres il y a ba camion na ye na sina ba moi histoire ngo na comme qui gérant un biloko na mais bon moi na ya na ngaso na oti na ye après ça li que Blaise ba yo kabona aba vie na vie plutôt na JB tant Blaise à Longwe na kene ko tala em comme suna memele basaga ba loso basaga ba fufu pona ba bishembalia ndebo ya moni ya vie na biso rasta Bob Deya Deya le bia star to bando timba ndembo mo je sais plus ndembo mo ya JB car excusez-moi pardon na yemba ndembo tellement bien et ça liké vie à bien tout maintenant on travailler tout le monde travailler bah c'est pesant on va monter ali Blaise ça la mouvement mais quand au chapeau na ba vestani akisi ba ilo godard ba binanga mais quand on coach moto mais sonara faute parce que très fort Blaise na soulevé là et ça là qui m'a pour na ba tout selon ba tout ba comprendre que ngana on luka boulot pour na ba tout na trahir c'était la trahison pour na bango trahir JB comment que n'est pas Blaise auto ka na JB yoke na sala boy na banzela ba zo fingang c'est tout ce beau beta concert ça concert mongo to beta ki biso na bralima ou ini bra cheplé JB zaki ba on beta sko na côté mususu tous les bateaux oui ba yo soutenir biso sko nga poto kota na katia ya fikin comme nina ya bralima ou ini cheplé on nga zaki tant bateau ya JB bazaki ba mona ki ba bamba biso mabanga ba kotsa nga pinana babobio mabanga donc voilà bazo répéter kota une 2 3 biso de répéter na une 2 3 na salaire na leki na voiture le bosso place répétition JB za ba kanga carrément chauffeur kenge ba kangi fa ba pandaka moto musume Willy Star donc public to ba fanatique ba sepela kité pour ngo ngana ba neko luka vina nga parce que na mona ki koto via bengani nde balobaka mondi soit l'homme qui se confie à l'homme je me suis dit soki na bandi ko tale la raraye na bano senga kaka na bano zala pire petit na ko retard na vina meka na ko luka ndenge mobali no so luka ndenge to na poto comme tu dis via batu na poto photo luka so ko zela kaka aux musiciens aux elaka OK ba pesi odi hero ke na bulote o bano zela nde na kena na pas Blaise ndamba yo sunga e yo sala ke pondération 8p sali ndenge kaki na pitina biso reggae na bisoto ndeto ya ba poto donc c'est ça. OK, voilà, sikoyo poto koma Congo. Boyaka poto penser ça en 1900 combien? Na 2000. Na 2000. Na 2000. Bon reggae na raté pas ni. Reggae na ko longa na dernière minute personnel parce que vient na biso mon père wa Zoraya qui n'aura pas naé. Pour naé c'était sûr et certain qu'il allait venir en Europe avec Quartier Latin. Et les kanenge les karawana
Bon, il y a ciel à l'imbisagalité. Non, il y a parce qu'à un moment, on est un moment toujours, il y a Regan, Bissoto, il y a Regan, visa, na yezalaka, Regan à Boya. Oui, et les capena qui a visé, ils ont mis, tant que tu as des Regan à Longo, à Kepa. À Gekolukai. Viens Antoine. Donc, maman, les Kenaïwana, à $100 c'est combien à l'époque. Ça là, que ngala kutana na Regan, na émission, moi, il y a Viena Bisso Joka Kabengele. Tu as bêta. Samedi nango dimanche dengue à l'époque ba preuve à l'appui na ya nanga pena ba preuve plein dengue ndulele kaki na moni pe Regan abinanga star bino botika la ngai na longwe nanga ngana odi nanga mikili na maliki na pesa na platon ve joka ko taisha lobi yo ye bless bula ko total apesa mo exemple mais Regan abia okena mikili star bino botika la quelques jours après, bisote oyana biso marqué biso pe ngape ba benga ba mardi vendredi pour to bando rater ba voyage mingi. Tel mais aika auto que ne mardi na lekina ba émission na le mardi raté. Na yeli sous na vite vendredi on a pas raté comme mardi vendredi. So le calendrier mardi vendredi. Regan a joué peut-être le quoi pour les amis loisirs. Genre on les peut-être vieux les temps sans ça m'a rambo comme maman Mikili c'est pas facile peut-être parce que vendre tout ça c'était pas facile. Et Regan a eu la pona bongo mais c'était pas Blaise Moto. Blaise a tindaki bazoyer dans ma famille. Vous voyez combien de personnes? Et na voyage au toyaki première tour parce que toyaki mon bateau toyaki ngai na ba chanteur na zaira ngamoko na premier voyage na ba tasimanion so donc yaki guitariste ba 4 na batteur na nga chanteur. Willy Staremi enfin Willy Staremi enfin donc il y a deuxième fois. Après ba ma samsu ba ya sima ba chanteur samsu ba ya voyage après. Parce que le recommande Mikili aussi quoi. Oui nous qui maman na parlé. Voici baramo quoi. À Charles de Gaulle. Parce que d'ailleurs ni ba jouer na place au Vanda. Oui tant to commis. Non vraiment tant to commis merci beaucoup le ciel ba ya Willy Blanchard ba vient na biso se lève en vano ba eventona vraiment ba organiser ki makambo to comment il y avait Vezac baba sur l'aéroport à José là pour directement yambinga to sali ba interview pour les ba mona pe na kin ba commit fallait star ndé azala wana po kongwendima so star ba ondima te blaze na mission il fallait crâne sur la star bima vraiment et puis kongwendima ma blaze ke nkeli ba mission na to moni bango e bouger na kin et puis bah je l'ai sur l'hôtel franchement tout ça qui très bien. Très bien, bah première c'est logique hein. À Wofungai personnellement tant que commis na via bah nos hôtel sur l'hôtel tous les jours. On était bien logés, bien nourris. C'est quoi pour ton le gars au commis? Allez mec il est allez. C'est quoi il faut au bana aux ba repère. Viens payer bon ni moi. Viens tu viens ya qui n'a déjà biso to yokuta na ve. OK. Donc après c'est quoi ba concert pe bandi. Oui, to ba na biso ba concert to beti ba LC ba répétition to beti na biso makambo viens ya le ba bon petit ne to za bo il faut ba to ba boaka. D'abord ndapo faut to tika là. On sait non to tika te mais ndenge to yeboye. Visa et ça la passe pour tant que ne peut pas faire chose to me ko lukana nso mo stabilité au monde na sima to ke na to ya donc j'avais mon repère ayi ba ki matin ba mission so ba zala boye ba kanga bino ba passeport et il vient chabicho à l'aise na degré mo impossible ci sali ke bo ki maintenant et comme il cambo bo luka sko ba place tango comme ke bo ju at l'axi bino ba maintenant bo c'est la relation na ba famille si ya non. Et au salon, na yo kena ba mission sous toqué par frère na ngai JP Mouteba cousin avant na Serge na comme en attendant et c'est comme ça. Alors pour bete psycho on a déjà tué que botika na Mikili siko potongo so via Mikili yango siko mais logo banda o rêver logo yo résonna trop na vie na yo okomi na Mikili yango bon siko yo o mona Mikili onde. Ouais bon tout bika tango za sika kitoko bozana no système nan bo ti Afrique boye bo vin na banda chamo biloko ba sabino mo ba biloko ba parfum ba portable ata ya marque yo sepelara lich mo asomelo tam suka côté mo yo sepeli po yebinote parce que oye na yo nyo so ba pesa ozo joa ka ozo mettons ko comment comprendre vu le c'est quoi le loco est-ce que atana sepeli na monte fona joa ka comment je peux faire pour me faire plaisir moi aussi moi-même. Maintenant tout le monde a stabilité, c'est vrai que c'était pas facile. Nous avons nanda kuya
ya mutu moko na Saint-Denis bandeko na ye bayebi to bandeko na nga to madame na nga cha na yebi akomai koza système so na ye na uti na nga ba concert na che ba mbongo na nga na ba posa oyibanga balao non bisko vanda azana avia na biso kwa ya bandali kuna na obo tanga kumbo na ye mo miyebi via wana sala nga bwe aibo mbongo na poche na ye biso pecha na nenga mukete ya pire côté za tozo kende concert na Liège donc ta concert mon à Liège Blaise a pesi nga mbongo na simba po fallait tout photo hôtel moko na Saint-Denis côté la plaine wana place nga na konda na Novande là wana to obike na tongo na banobuka la rezate aleka nga la Blaise ko tang na ici vie mbongo na comprendre verbe na yebio très bien na yebike yo oyibakate na yebiko yibite ozanga na na parler na yebise comme mutabi benga ozandi na bengi aisha bia moni mbongo wana ozwi eza mbongo boye boya solo na ye na ndenge ya système moi pas wanga neza isote oh non na zwa kyango kaka na ngana zongisela ye abia zwa kali nga zongisela nga beza bio ke bongo zongisela biso ka simbongo parce que za mbongo orchestre fallait tout foutre hôtel donc il faut ozongisa mbongo bateau parce que c'est pas logique nde na komai soki na ye na ruti na mo concert na zimbati boye na balolo na sima mabe na kangisu na sentier pona la la pena boye maboko na ba poche ayo ndo la ngala pantalon wana yeno allez ayo traumatisme na ebite comment bando ça pa ibanga mbongo na ba il était professionnel donc des fois oya boye à clé à parler oye na clé pino uti concert ba 4 heures oye ko ti clé boye clé zate et zo fungo matin so ba bando changer c'est rire wana ba clé ça so comme moment na 50 € pour changer clé une fois deux fois ça le mbongo mu comme susu ya zate na ye na bando luka biloko na cuisine na ye na bando bouger biloko likolo na mona pena ba clé quoi donc ye mo to bomba ba clé bomba ne ba clé ti bon c'est comme ça la souffrance va mikili to ya boya kangi parler au kebina na immeuble mo ba to ba okitola la na opena likolo escalier so ba to ba okitapena bonjour bonsoir 6 heures du matin donc c'est bonsoir mutoyo ba bonsoir eronen pongionin nzora yo système kara mo l'examen air donc c'est la réalité pour toi mais pour ça il y a rapport pour se battre ko luka to na yokutana madame to bandi ba galère ensemble tu n'habites vomi on a mis kilolo kutana moi sur ça zoa akomara ukosoli zo biloko no kende sala benga vitete tenga na okende na moi na pas moto azanga na biloko tenga pona zo moi cho azana ni loko to bandana à zéro to banda zéro je sais que na oti musika je suis un combattant pour le système de qui te vos amours doki bon na ko kutana na ba chance ngo ba doki pe umela na mote moi je suis encore moi ba nzamba pambola qui vraiment c'était na j'ai pe Michel Bosso za mukanda na orchestre na yo kende pe poto muto liboso et kini pardon vraiment c'était nzamba sunga qui na moi rapide si on passe ni yo mona na mikitan yo yaka est-ce que mona pas si vraiment pas si koloba ça docteur mogo yo pas si non pas si vraiment par car que des fois on a place à la tête des fois aux autres souffrir mogo le relia ezate OK ba tirer ba ramadan aux mbongo na yo oliolia na otani na ko somba biloko ba bandi bona sukali donc ozo kokate mais sinon ba passer za ka place na vandaki ndenge mutona bane ko yibanga na ko changer ba mais sinon ndamba sala ma grâce après yo le kanenge le kaki na comment travailler na mairie à Clichy-sous-Bois les gens ils m'insultaient Willis ça va travailler Willis tare mutoli boma lira na fulu donc on est ba été kinga na mona musika yo ça ndamba pamboli na tu m'as parlé yo monana et ainsi de suite mais pas si comme tel n'est pas bazala je trouve oui je galérais là mais non parce que na yebaki qu'est-ce que je voulais dans la vie conseil na repé ça va tout temps on est na mboka lingo yebele ronyo lingi mais lié pour traîner ça aide aussi beaucoup voilà nga zaki na ba milieu moko au bandai ko conseiller ba frère ba vie même ba vie beaucoup les hommes na bando conseiller nga trop donc star na vie boy tambola na bando blesse pas conseiller nga mingi donc comme na yoka conseil na salai ke na zoaki pena ba ta garde à vie pas manatkala okendete ata ba berer moko boya ba vie ba salara au bakanga yo posa sans papier na nzela non parce que je coûtais plus le grand et j'essayais de marcher dans la droiture. Ok. Voilà.
Wana Willy Star. Alors, qu'est-ce qu'il est devenu aujourd'hui, Willy Star? Est-ce que Willy Star, c'est toujours Yandoul aux Avanangoto? Qu'est-ce qu'il est devenu? Oui, je suis toujours, même d'ailleurs en parlant de ça, je profite, il y a représenté ma sincère condoléance. Ah oui. Ma famille. Nangamoko d'abord, ma belle-sœur, on a perdu il n'y a pas longtemps. Grand frère Nanga Pika, ça a fait la belle-sœur Nanga, Tina Lito. Donc, famille Nabicho Moko d'abord, condoléances parce qu'ils ont nos frères, il n'y a même pas 40 jours. Et mon grand frère, beaucoup de courage à lui, Pikas Mbayabo. Et la famille, frère Nanga, parce que frère c'est un frère, pour moi c'est un ami. La famille Naye, il y a Hervé, il y a Férigo là. Courage à toute sa famille et mes sincères condoléances à Bangonyosto, à Goloatou. Et bon courage à lui, mon ami. On est ensemble, de toute façon, on a téléphone. Yo Yebi, on est ensemble, courage. Voilà. D'abord, tu ne peux pas monter vite fait. Makambo, qui n'a lobby, grand frère n'a lobby, on a. Et Yosa Moto Vandanaï. Mambo, on déconne à lobby. Et ça, bon, c'est long de Yovanaï. Bon, c'est vrai que Bovanda peut, ne pas changer, c'est vrai, mais de Yovanaï. Merci beaucoup. Puis, tu as demandé à Makambo, bon, Orly. Salut, tu es bien. Mais on le toujours, et le mongo tango zo le bana moto, que yé peut-être à Ndoki. Est-ce que Ndoki wana to alia rabatu? Est-ce que yo, au monage si kalia ki bokabola ki na musunyango bolie? Moi je crois que quand tu oses confirmer que moto alia kato alia moto, c'est que moi je pose comme question na batouana. Est-ce que yo moto? Osa sir na maramozo le ba, osa na ba preuve na yo tangible. Sincèrement, na kokota maram na bangote un problème familial comme le barama chamoumeno. Et le lança c'est la famille ba ko bon sara un jour on a au conseil bango ezala na maîtrise ba na kimia parce que ngani na za boso na un problème na Pikas, ton a Bruno, ton a Ben, ton a Papa Kaba, je ne crois pas que na waya ko étaler yango na télévision. Na olinga to so la famille mais les kambo ya ko lobaki singa lelo na ebike na ko sa picha na ole katana parler mais on a mis la bison tabac montant tabac tolia po na ebika soma gango na abattoir mais ko lobaki mutali mutuna ko lobate parce que toi na preuve na bateau batali saka bateau babiko la na bateau église soit disant binzambi n'importe quoi. Moi je crois qu'il y a aussi trop de mensonges surtout en Afrique. Na milliers la biso africain ceux qui quand même yo no zabo il lo komika moto rosa pomte na famille. Ce problème c'était pas le moment parce que c'est quand même Zaliwa. Et ça, il y a petit frère Nabiso, moi, famille. Donc c'est des genres de choses pour nous. Il fallait que ce soit en famille. Il y a même pas de commentaire sur Oyo de Nabiso. Moi je dis seulement tout le baramagam avec des preuves. Ce qu'on a preuve que boke nous yo pour liaki, au lobby ngai de nazabu bisobe to lié. Ai wana lobby menga na loba otuninga est-ce que wenge jibaza na kisi wa na mona ki na mona gango tesco comment je peux confirmer? Ce qui na mona ki oui nga mungo baloba ba simisa nga ba chaîne ya JB mutu na bano simba kisi ya JB na zaka na kisi ya JB siko kisi yango na skala mona ngote na skala osimbate. Donc tellement nga moko na zwa ba biloko ba lobela nga biloko ba bongo quand j'entends des gens des choses na yebité comment je peux dire pour moi balba na yebiki na ngote na zaka pe na kisi ngote. Donc pour nango je vraiment na le bara que bateau bazolo baloba n'importe quoi ou bazo loba bozala sir na maloba na bino to bozana ba preuve tangible ya ko loba. C'est vrai concert na ye d'ailleurs na encourager pour na concert na ye au mois de juin. Bonne chance à toi mon ami et Simba moni monde ezo batuna bazanga na ba période na bango lelo ezaba master wana ba faire ba fallait pour pas na ba te belé et bonne chance na bango. Quant à moi pour la musique et si la rencontre c'est vrai na poto yo mo rebi vient na biso wa ya motango ba noter mais na bato avier le sac beaucoup la ka le sac mbuta donc to beta ndeng bo beta sauter musique ezaki aussi là mais après en même temps comme on est le père de famille, je suis quand même un père de famille. Faut aller, ça faut na fouta ba impôt nanga, faut na fouta ba taxe d'habitation, tout ça je dois payer. Il faut travailler,
musique peut foutre dans le sauter calendrier ça va y être bah opesa lelo na na opesa le bossa net ba master baza na bango ozo ça la musique normale ozolia mais la musique ils a toujours en actualité on attend jamais mémoire et puis chaque chose à son temps et montre moto azana période na et puis ba tchara pointer na bien moto que lelo alors conseil nous opesa ba baleki autant sous bagoya hein ça dit bateau bagoya le poto sika na simana yo awa conseil nous opesa bango par rapport à expérience na yo vraiment conseil nous opesa bango ezara ya ko zala ko marcher droit dans la vie ko zala na droiture et ko zala précéder na vie ko lukana no stabilité ko luka moi si moko aza posé comme ngana zo chance ya kuta na mama Ange mama ya bana tout bana na nganyos tout soko zui chance ya kozala bien encadré yo moko poza poser au kena ope musika et ko vanda tika na ba système ya musicien ya kala ko senga sopeka ko luka pe ko kena pe ko luka ko tarape na ba bureau ko sala pe ba démarche administrative o luka pe ko beta porte mondele parce que mboko soko bongito yo moko lingi na hote conseil ngana ope ça ba musicien quand tu viens ici en Europe ngana comment kena pe na era nanga quand tu viens en Europe, le cas de stabilité et balu yenge wana ya kokota ba mabala au coach parce que les kamuke zo biloko kende au sala be zo biloko na obima et basi wana po asalo bongo te fo bino bo banda vina bino na zéro net ngayo je suis preuve ngamoko to bandaki tozana elorote bo sombi kiti bo sombi voiture bo sombi lutu bo sombi sani bozui bosombi ndako nda masaya bino grâce bozui mo ndako na bino boke bokoti nyongo soki bokota oza mboka ya nyongo et bopeye moi ki singa na bino bozofutaka malembe mais conseil comme tu viens de dire picha neza likambo bato bazala pressé te na vie et koyeba milliers nini ozotraîner bato nini ozofréquenter et puis mwasi nini oza na ye mwasi pe so oza ya mwasi oyeba pe mobali nini oza na ye po vie na bino ezala bien orienté relation na yo na virambo ezande relation na Virambo il reste le vieux hein? Mais c'est pas comme ndenge to benga na ba Blaise na ba JB na ba Dolph Dominguez non ça reste un vieux celui tout mon ani nanzela je vais lui dire bonjour il est pareil sans abonné kala na mon arrêt tant erasika na Saint-Denis on a vu photo atis azana no kanga ba photo ngana ki patis photo il est pas qui moni mutu mona ka oh tout l'histoire oui, mais qu'il est solo, mais qu'il est petit. Bonjour, viens, Natamboy Nanga. Donc, relation à Xavier, le cas va venir surtout. Mais sinon, on n'est pas tout bien en raté. Tout mon ami, non, ça a beauté. Selon mon éducation, et je dis bonjour à tout le monde. Tout ici, Nabiso. Pesa-moi, tu en beauté, pour tout ici, Nabiso. Bambote, on pesa d'abord, on a eu mon gros papier. Merci. Na moi, Nabiso, El Bosso. Geneviève. Voilà, et bonne chance naïe. Espèce de belle fille. Bonne chance naïe, bonne appétit naïe. Voilà. Merci. Et je dis bonjour à toute ma famille, Mbayabo, et Nabatutu Balinga Willistar, Batunyon so ya clan Wenge, Batunyon so ya ba Gaulois, ya ba Fali, Batutu ya ba Milisi, ba groupe tout, ya ba Massa Nabiso, Héritier, Petit Nabiso, tout le monde, tous les artistes congolais, tous les musiciens, tout. Naba to nyoso balinganga, naba o balinganga pété, binoto na pesi binombote, et à ma famille Mbayabo, et naba famille nanga mususu ba cousin, ba frère, ba neveu, franchement famille elle est belé. Et à ma grande famille, à moi-même, je commence par Yaya, et Mogo Chris Cross, les grands frères, et Rosney, Chloé Grace, Wilfried Darrell, Chilo Michael, Maryse Virginia et Kenaya, la petite princesse, ma petite dernière, bébé Keke, William Céleste. Et Coco Nangape, Nabosani Bangote, je vous fais tous des gros bisous. Déjà, on a 5 cocos. Ah bon? Petit chaud. Donc, Eloïsa, Jami, Atanaleka, bébé Willy. Et puis, je salue Yomogo Congolia. La Congo.
Papi vous aime tous. Et maman, Coco, maman na bango moko, Coco Frisiane. Maman Frisiane Ange. C'est la femme, il y a Passina Bisengo. Et je t'embrasse. Et j'embrasse tout le monde. Jean-Pierre Ofoloabo, Nabosani, Nicolas, Papa Kaba, Naben, et puis tout le monde, Bato Nabosani. Bozelambalasima. Je vous aime tous. Voilà. Tous. Willy Star, vous avez un problème, tout est bon. Voilà, merci Nabino Bandeko. Je crois que vous avez passage mot un Willy Star. Torozoel Isusu pour la Nabosani, Massananga, c'est les genoux. Aussi les gâtés, Moutonanga. Salut. Voilà, Serge. Allez, tout ça, bon, merci. Moïse Mbala, Kennedy Mbala de Paris. Boni lisusu okanga kanda katia bolingo aswera ko bondelo zongi sa bolingo yesila kite. Baron Mbala Sandrine na Sengal, Kimbinza. Lelo yokeyo. André Ntsumbu. Lelo yokeyo. Chérie ya mama andi nani alula yote oh. Rosa di Rosa. Nani alula yote oh. Na kitoko na yo. Nasengaki na nzambe poto bana seko nabondelaki makasi ase ya mama Marc Makalato professeur nakotaki banda kwa nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi ase ya mama Gina Kiakou na Paris Nies Mateus na Paris nani alula yote oh. Germain Mambuya nani alula yote oh. Na kitoko na yo nasengaki na nzambe poto vanda seko nabondelaki makasi asre ya mama Ambro Jenny Dikengele Elembala le géant de Paris nakotaki banda kwa nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi asre ya mama Noëlla Kunga de Bundes Didier Mozinga de Francfort Alexis Mosé Anta Jean-Marie Soba de Londres Franck Massaka de Zurich, Chabali Manuel Mac, Gisèle Nyengetan, Karine Yengaboule, Moana Paris, Chifa Kambati Malela, Ado Senga di Sengomoka, et Doziola na Suisse, Patrick Luzolo de Genève, Mokili Nzambe makambo maleki Mokili Nzambe makambo maleki Mokili Nzambe epa yakendanga ya wama wana motema nzambe mokili ya nzambe makambo maleki Jimé Chapa de Paris, Antonio de Mavakala, Lando Kunga de Jena, Spagnon Dombassi, Géo Kisunga de Géo, Daziro Tazmambo Lambo nini nana mema moto nini nana boma Eki ya romarike Yo astre moto nini nana boma Lambo nini nana mema Eki ya romarike Oui, Papi Gen, tout le bel la vie. Tout le monde mini, Papi Gen, tout le bel la vie. Mbe ozui. Nazalaka muninga na yote pe na kotikalaka kozala muninga na yote. Papi Gen, tout le bel la vie. Makambo nyonso na maboko ya Papi Gen, tout le bel la vie. Tout le bel la vie, Papi Gen. Émission kitoko oyo faut kolandaka pona kopesa makambo. Yango to bisibino ki nazalaka muninga na yote. Na kotikalaka pe kozala muninga na yote. Pe to kosala pe kopite. Yosafa quoi? Ngai as artiste. Donc voilà. Ça ne va pas non. Ngai Shela Mputu nazalaka moninga na yote. Papi Gen tolobe la vie. Ngai Shela Mputu nazalaka moninga na yote. Papi Gen tolobe la vie. Tolobe la vie. Pe na kotikalaka jamais kozala moninga na yo. Donc tolobe la nde vie. Papi Gen Toko Deyo Brondo nazalaka moninga na yote.
Pena kotika la pe kozala moninga na yote. Papi Gen, tolobela vie. Gumu chuchu, supu. Nazalaka moninga na yote. Je suis pas ton ami. Nazalaka moninga na yote. Papi Gen tolobela vie. Mister Siatoli. Nazara moninga na yote. Nazara moninga note. Papi Gen tolobela vie. Avec Adi Lodolé, c'est beau comme un deux journées. Nazara moninga na yote. Nazalaka moninga na yote. 4 fois prêtre Washington grand pays. Papi Gen tolobela vie. Papi Gen tolobela vie. WS Production Willy Sionga. WS Production Willy Sionga. L'homme pris d'envoie le mal de loin.